Nalingi nanga mot de passe mpo na banda konavigue. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Bote balandi oye malamu na émission na bino. Malamu lokola boye, nasepeli sikoyo mpo nayebi te, surtout nde oza boye, ozali ya libota na mai nyonso oyo ezoleka. Nayebi ke naza na pasi, mais pasi oyo ezali kati na ngai, oyo ezosalama na kati ya libota ya bana ngai, tata, nakosepela na yango te. Lokola yeye na ngai akufa, tika ngai, ngai nakotika bino te, ngai mpe nabwakisa bino te. Mais kasi na monoko ya mboka na biso balobaka boye: ngandu wele senga lisengi. Lokola yo ozali mwana ya liboso ya yeye na ngai, fulanda bilembo ya tata na yo lolenge azalaki. Yeye na biso azalaki motu tembetembe, esalemi asali. Mais oyo nazoyoka na boye, ndenge nini ndeko na yo na libala na ye, donc ekoma makambo ya boye, trouble. Tala ebeli ye pasi ezosala ngai. Apesi makambo yango, bokoya koyebisa ngai bino moko te, faut obenga jino na telefone, eza normal. Papa leki, okoki kolimbisa ngai soki naosengo bolimbisi, parce que oza papa. Tolobi te ke no biso tonégligeaki omoi babêtises oyo elekaki. Nalingaki nano te ke no ekoma epa na oza na moto attention estomac, ke nazwaka mbala mo makambo nango mpa na yo. Namekaki, nameka koarranger yango, mais namoni ke buzo bango potopoto econtinue. Ye awuti Angola, ntango aye abandi kogangela nga, namonaki eza raison na ye, parce que azalaki mosika, koyoka sango na mosika ezalaka mpasi. Nana, makambo nana asali na libota na hôpital, mapambolo ozalaki te. Nga nabete na hôpital, natali nde balobaki na fike non, mwasi achangeaka mobali, nachangeaka ndeko te. Eloko esalanga mpasi yango moyeke, nayebisaki Serge, nabengisi na boko kobenga yo mpo oza moto attention, okozwa sango moko na ndenge bien, ekosala bien te. Eboni yo komile fato bunine mpona makambo wana, okopesa baconseil bo esimbi te, osala bo esimbi te. Yango moki naya pa na yo, natalisa mpo nalongwa na buzoba wana. Apesi kutu elobela mpe eloko te. Mwana aza na hôpital, papa, elobela yango ye eloko te. Ayeka jour wana. Kaka mokolo moko. Lelo azoya te, ngambi naza na hôpital, elobela eloko te. Motima eza likambo te, mais bayiba yango biso libota na biso kosala ya makambo ya boye te, mpo biso ndenge toza wana, makambo oyo nyonso esalamaka ya mabe na kati ya famille na biso, oyo eza kosala likambo oyo bapara na yo batikala kosala yango te, ekoti lisika. Oyo azosala wana mitali ye, lokola azomona ngai tata nazali mokie, eza likambo te. Malamu akufa, akufa, oui. Akokufa boye te, Nzambe nde moto ye na oyo asali. Va mourir. Oui, non. Makambo oyo nani azosala, makambo yaye azosala yo, makambo. Akufa mpe kaka. Fumu na kunato, fumu na kunato, yo lukulu sa ngoli, oza blessé de guerre, yango wana ozoloba makambo. Papa leki, nafingi yo te, nalobi boye, eza normal na oyo bandeko bazoloba, soki akufa, kufi. Akufa po eza senga makambo ezosala, akoti na lie oyo ezaki biso batata tolingaka kosalela. Ye asali yango ndenge na ndenge na ye. Biso baleki tosala yango te. Akufa, akufa mabe, okufa décembre. Dino, oza ndeko na ngai, ya moni makambo ezoleka. Ntango pauvre papa na biso azalaka, mesi bazwili yango solution. Papa leki ayoki makambo oyo, azobeta yango kara, azobeta yango kara. Biso kutu touti mosika ti toye mpona makambo oyo, est ce que eza normal? Ere moko nakondanaki yaya na ngai kubula pamba, nake koswanisa ti place aza koteka mwa bankada na ye, nake koswanisa yaya na ngai, soka nde foti. Solution te, vie bozalaka nini? Keba kwakwa. Makambo akokeba eza wana te, tozwa nde solution. Malamu. Tozwa nde solution. Lokola yaye na ngai moto abanda. Kaka lelo so boyina nga na famille, boyini nga nakoma ngole, natikala congolais te, natikala congolais te, nakoma ngole. Angole solandela makambo ya lupangu ya bandeko na yo bazawa mpona. Nazolandela yango te. Papa leki, yebi mbongo na nasomba ya kubula, moto asomba yango te, natinda mbongo. Ngai nayebi yango, ozomona makambo ndenge. Nazolanda. Nga na okolo ya kubula po ya kubula banda kala. Obanda kosala badeba awa ti. Fingaka ngai, fingaka ngai. Eh, papa, otika makambo wana, papa. Vekubula. Yenge moshi. Ayebi leki portugais te. Boloba lingala, okataka ye bato bazofinga ye. Yoka. Eh? Nayebi boye. Lingala ta oba lingala nde. Eboni, toke mosika pamba. Omoni nayoki charme. Nayoki kopesa na mpo alingaki avant nasala mobali wana aza motu epasokola motu aza na mbasu mabe nanu. Yo, sikoyo yokanisi mobali wana asali yango na sentiment. Ezali mama na ye, mama na ye. Ye moto asali makambo na sentiment. Ye moto andimaki yango. Tokozongela ye. Nalingaki afana asala mabe, bino fami oyeba. Poso bateki lupango motala bateki, bateki lupango mpona mokambo. Kosala mabe na solution. Kosala mabe na solution. Yebisa ngai. Yango wana. Yaya kalime yaya. Okopesaka papa chef. Okokendela ye kuna. Oyoka ngai. Akosentir. Kobula yoka ngai. Nakolakisa ye. Kobula yoka ngai. Eza makambo. Sila, sila. Oya kokweisa ngai. Sila. Oza décembre. Oza décembre. Papa, papa. Papa, papa. Oyo opesaka mpasi bino bozalaka te vie. Bekubula tala botika bino bolalaka na ye te ngai nalalaka namonaka mpasi papa vie botika. Papa nyonso nana azoluka makambo etoile azokufa papa susu akufa. Mba malembe te papa babatekono te. Ijela naromi naromi lishawu. Vie calme vie tozoluka solution. Bino tozwa solution. Papa leki aza mokolo aza na tozwa solution. Soki tokozwa solution te ekubula sala nyonso okosala ngai na nsima na yo. Lobi eza dimanche. Lobi tokende ntongo. Ngana na mwana mobali wana boye te. Tika, tika. Bino boliaka bambongo, linga lia mbongo. Mbongo lia mbongo na ye te. Yo lia mbongo na ye te. Jela. Papa yo lobaka kaka likambo. Lokola bino bokomi na makambo ya boye. Ngai nakokota nganga. Oh. Nakokota nganga lokola bokomi na makambo. Papa kota. Ngana pesaka ba accès wana. Bon, Nicolas aza famille ote. Tika Ngai nakosepela makambo ya boye te. Botika biloko na Totikaka na ye moko jamais akokota nganga. Awa makambo ya kinganga eza te. Eza ke papa leki lokola aza mokolo azwa nde solution. Makambo ya kinganga eza te. Mais malamu tokenda te na makofi baniveau banganga te. Etoile aza na vie ya molai te. Soki kosali makasi te mwana bokozala. Nayebisi yo, nayebisi yo. Nga nayebisi yo. Merci boyoka Nga ngai. nayebisi yo. Ngai naza Otaka tata. monoko bino nyonso. Ngai naza tata. Moto aza na hôpital, Boyoka ngai, ngai naza Okoma tata. suka, baotiki na pouvoir. Jila, jila. Boyebi ke bozali bana na ngai. Kasi bali na yambo ye tokatisa yango to mpe tofulumi akatisa yango esengaka singa ezala. Kasi ngai nazali senga na bino. Ngai ndi tata oyo natikala mpo na bino. Soki ngai nakamati décision oyo ya ngai, bino bozali bana fo boanalyse yango niamaniwa. Malembe papa, malembe. Ata na mokongo lipopotama okata. Kanji oyo ngai nalobi na bino Yo nde dauphin, bokendi boyebisa ndeko na bino ye mwasi ngai tata oyo nalobi na bino soki asaleli oyo ya ngai te tolandi nzela oyo ngai nauti kosolola na bino. Eza bongo. Yaya ngai nalingi oyo ngai nalobi soki ayoki te tolandi nzela oyo Eza ngai. bongo. Te, te. Papa, papa te, Papa leki. makambo wana te. Makambo ya kinganga te. Yo nde oza monument na biso nde moto oza solution. C'est ça. Oyo koloba yango mpe biso tokolanda. Yo nde makambo ya dauphin Tokenda na yo. na nzela nganga mpo na nini? Kasi alobi te nzela esenga te ngai bisa lipopota yobi ntina soki bino botengami ngai nakokota mai. Kala na moto azalaki kokela ata makambo yango bana baleki na suka oyo akokuyeke papa papa ye na nganga. Mais bana basi, sante na ngai eza malamu te. Sante na ngai eza malamu te. Lokola bozotika ngai mpe boye nakokufa natiki bino. Papa okokufa mpe te. Omoni biso toza yo okokufa te. Biso toza na posa na tomonaka yo seko na seko. Boye mpe boza solution te papa. Buzoba boye mokoma buzoba bana bandolobaka te eloko te kaka bongo. Sikoyo koza na kobota na ngai epesa Yo mpe epesa yo sengo mpo kala bala te. Mama, yaya, Semeki, semeki. Mobali na yo. Makelele oyo ezosala ngai mabe, makelele. Yaya, botika makelele wana. Yakubula. Soki na ndako. Makambo eza makambo. Yo namona ofongoli déjà. Oza na nini? Ozoka musique donc ngo sikoyo ozoka na te kwa. Ngai ya nani moto akomela nga asola na Obe Makusa ana Paris. Akomeli nga asala déjà côté ya studio, asala album na ye Talent de coach. Aza déjà na studio. Talent de coach alingi soki acoache ba musicien tout. Nga moko na nga mpe nga na nakomesi nga mpe na participe na album wana tia vocal. Ah ouais? Yo yembelaka. Parce que nayembela mpo na tala nzembo mo fa yembela bienvenue et bio. Oyo oyembaka mpe. Le monde est partout encouragé. Pardon. Le monde est partout encouragé. Ekomi su ya koyemba. Mosusu makambo ya baaffaire omosusu na makambo ya. Vie nyonso ya vie. Nyonso ya vie. Soki natali ndeti courage ya Elson TV. Aza na makambo ne mosusu mais lelo akoma journaliste. Mpe ayebisi nga ke bamisusu surtout na Irlande mpo aza na Irlande bazo respecte ba journaliste te. Il faut ba respecter média. Hein? Ah ouais. Ba journaliste. Moi mpe eza nango koappartenir kaka na bacourage. Nga monano yango oza nano journaliste yango ovandi na ndako lelo tovanda togere makambo ya bana na ndako donc mosango mpe ya biso bajournaliste. Gaston, Gaston Kelele apesi yango na mwasi na ye Liliane Mbala takomeli nga na face abi fongola face na bosola. Nafongola yango pesa ye mpe mbote. Nini babeti pauti kuna? Nsuka nani ezala te, ezala te. Oui. Naye babeti pauti tala so banani kuna. Oui. Zela eh. Bonjour. Obi, oliboda Milano. Ah, nasekisa yo. Oliboda Milano. Alobi qu'il faut. Bonjour. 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 Kula. Serge. Serge. Ndenge bilongo. Bien. Ezala te basaki moko te. Obana. Vanda, vanda. Vie. Vanda. Vanda te. Desculpa. Vanda te, vanda. Donc ye kuti eza problème te. Nde boyemi oui. Problème toyebi ke problème yaka moko oyo mwana nanga Étoile aza na hôpital. Mais façon boyeli babiloko ya kokanga bape bamisusu bakiti na bango kiti et puis Serge kutu liboso nango banga nonga te otetelanga misapi e nayebi te. Atopesi candidature moto nyonso azalaka na besoin ba voix na ndenge oyo ozomemela yango te toye mpe ozozwa nongo kaka léger eza kaka likambo kaka mpo na mwana nga aza na hôpital nayebi te na poso na kute nayebi te so journaliste yango yeyo to bekubula nga nayeba mobali yango te nayebanaka ye ata tokutani na nzela na oyeba ye te l'autre là nani mobali yango oyo yeyo. Mais bekubula. Zela nanu, zela. Toyawa. Nalobi toza bayanke biso tu. Gino, zala Zala makambo. Zala calme, Gino. Zala bayanke. Toye awa. Omoni feti oyo ozosala. Bato so omoni ke na fandi, nga banga moto te. Nga bomwana akota ba prison ba boloko nini nga akota te. Komela kasi bofanda tosolola ko sikoyo ya kotelema. Na fanda na seko nini? Mwana aza na hôpital, mwana na yo. Ovandi même à l'aise. Naza lese nini nazolamba mpona kende hôpital sikoyo. Oyo ndoki te osambife na yo frère na yo osala mobali na yo papa l'autre là cette fois-ci papa libandi yoka yoka na biso bino omoni nazo okipe makambo yango te jour wana obengaki nga oyokaki nde tosololaki tosololaki nini opase nyonso mpe nano ngakutaki Angola oyo makambo alobaki nano ya baofinganga mais eza raison après tout naza naza mwasi naza mobali ya mwana na bino. Kasi bokilo na biso. Papa, makambo osali tosepela na yo. Yoko oza ba frère nanga. Bandeko na ngai. Na yo, etali yo te. Etali. Senga na. Obunda te. Obunda te. Mais non. Mais aza mwana bino te, aza mwana ye. Mekubula akomoka fe mekubula mobali bando papa nakanaki yo. Te mobali mobu yo mwasi mbinga boye te, okozwa mobali mokuse ndenge mona ndenge na ye. Tala, tala, tala ye nena non, nayebaki yo boye. Soki mwana akende classe, bofuta minerval po omoni nga. Landa ya na yo, landa ya na yo. Bokilo na yo alongo su mobali nokomi bokilo na yo. Te, aza bokilo, a mobali te. Te, tokoyoka ye te, tozobana likambo moko etikali ya bu. Telefone eyebana, telefone oyo wana anopite mwana nga wana mobali na ye nasali 19, bandeko na basi, n'est-ce pas? Bafinga nga tola nakuta mobali alingi apa 19 ans. Nayoki bilenge oyo, nayoki na message, nalobi mwana oyo nabotaki, ata so akufi mpasi boyoka eza mwana oyoka. Namemaki bebe. Kolinga okolinga moto aka mbundu, ezaka mobala mokuse, leki nde mpe mokuse. Papa nanga akufi, eza yo, yebaka mosu, papa nanga akufi. Omoni yo na bomwana ti balobaka nozasile. Mekubula, tokende. Bapapa leki nyonso bayebi makambo wana. Na bomwana bakoyaki ndoki combien de fois? Naseki bino, naseki bino. Kindoki ya jete bongo, kasi kindoki ya nini ya bolingo nanga to nayembelaki bebe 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 wanga wa motema, bosalaka bokosilisa ngo. Papa Leki. Nana la belle. Boni ta, papa Leki? Mwana ngai, nzoto ewuti kodéranger, nekomonana na miso nana. Papa, me nayeba ete fe Serge abenga ngai, bisanaki ozobela. Serge ayebisinga eloko te, obeli nini nango? Nini yango déranger lisusu? Oyebi te, tension edérangeaka ngai. Nabengaki nakoye mpo na makambo oyo ngai nawuti koyoka, nana. Makambo nini yango? Eza normal te. Papa, makambo nini? Yo ntango oza na ntango, tala ebele ya ndako kitoko, tala ezoconcorde na ndenge ya nzoto na yo ndenge ozali. Mais sikoyo makambo ya kozuba oyo ngai nazoyoka esalinga motema masusa. Ozotuna Serge, Serge azalaki awa mikolo ewuti kozala awa po desordre oyo ewutaki kobima awa. Serge azalaki yango. Lelo ngai nayebisi ye koya te mpo ngai nde naye mpo nasololo na yo nana la belle. Mais papa Leki, baserge bayaki awa, baye ye kubula na ndeko nanga mosusu ya mobali autaki Lwanda wana, baye bango misato. Mais ntango baye, bazoganga kaka bleblble, balobi eloko bayelaki te. Sikoyo bakoganga te nde nini? Fo baganga yango wana. Ngai moko tate na ye mpo nasololo na yo, nana. Otyaka ngai lisika na ngai tata. Tata asalaka mokie te, asalaka mpe molai te. Mais papa Leki, osokoma mokolo, tika kogangaganga boye, batension wana lisusu koganga, ozoganga ko kitoko te. Makambo oyo bino bozosala yango wana ekomi kopesa ngai tension. Lokola bolingaka bozanga tata libela, bokozanga ngai, nana. Mpona nini fo kosaisir makambo na kati ya libala na yo? Mpona nini ngai naza tata, fo bozwa valeur na ngai. Mais mokolo bokoyeba ke ngai tata, yango wana nde bokoyeba ke oyo aza tata oyo batikela biso lokola tata na biso akenda, oyo atikala na nsima na ye ye wana. Ndenge bozwaka ngai na valeur te, yango wana makambo ezotambola mabe. Papa leki, yo oza mpenza sûr que non, bakolinga te? Papa moko totikala ye na mokili eza kaka yo te. Ah, bonjour, bonjour. Bonjour. Mokili aye. Papa, boni. Malamu. Bonjour papa. Ah, nazalaki mpe na bosenga na yo malamu ndenge okomi. Ok papa. Papa nakomi kaka sikoyo eh. Bongo papa avandi boye mpo na oservi ye te. Auti okoma kami te, eza okokota nde kaka nzela nzela mo nde tokoki. Papa na ndenge ya mabe te, me nakanaki te na meli eloko te. Mpo ndenge na yawo naza ngai te. Naza ngai te. Nini mosusu papa? Problème nini mosusu? Problème te oyo ezoleka na ndako na bino ntango ekomi epai na ngai. Ekonda vanda nanu eh, po nga pe ti papa ye na ndenge abandi naoyeba na nga te soki azo linga aloba nini. Donc vanda nanu quand même toyoka ye nanu. Papa, bon, navandi ngai. Madame, merci papa. Merci. Jacques Bogabel. Donc mobali oyo oyo ngai nazwi yoka. Oyo azokotisa trouble na famille nini na ngai. Akamata mama, akamata mwana. Ezali nde yo. Oyo atondi na bampefu. Eh papa, ata soni ezoyoka te. Yokanisi ndenge wana ndenge okamata mama, obanda kokamata na mwana. Eza impossible na libota na ngai. Eh? Ozwa na mwana, ozwa na mama. Omoneli yango wapi? Oyo eza kindoki diabolaki bozosala. Eh? Ngai nakosepela makambo wana te. Ngai mpe nazosepela te ke lokolo okamata ndako oyo tia bango nde opakolaka libota na ngai potopoto tata. Eh? Okay. Papa, merci nayoki nde olobi. Naza mwa moke te d'avance. Ngai navandi na mwasi na ngai normal. Ye mpe aye. Avandi ntango molai azangaki mobali. Bon, d'après tout, na famille makambo eyaka soki babi ke ata likambo eza monene ndenge soki compréhension ezali ekomaka moke problème eza te. Biso na bacoutume na biso eseka bakoko na biso soki otali bamisusu babota kutu mwana mama tata mwana mama leki mwana tata mwasi babalani pourquoi ya nango danger te bafuta pe même taba ozomona oui. Olingi bino kende. Bien. Zela. Oza mutu. Ozwaka mutu, ozwaka nzete te. Eloko eza nzela biso nyonso. Ozala motema monene. Eloko moko eza te. Eloko eza te, nautaki na kuna pa docteur, tosona docteur. Wana ezalaki appel ya docteur. Tozali ebenga mama na ye. Aza te kopanike bato te. Kopanike bato te, bato baza ebele libanda. Kopanike bato te, nalobi kopanike bato te. Koganga te, kende nanu benga mama ne kopanike eloko te. Kopanike bato te, bato baza libanda. Bato baza libanda, kopanike bato te. Kende kinda. Nazobenga Eric Madiata sikoyo baya. Yebi. Toke libanda. Nazali pasi kete oyaki makambo oyo nabandi kitakita nasuka nayebi ozala kimia kende benga mama na ye oza numero ya junior junior ya cameraman naobengi libanda sela apa toki nazoswana libanda toki libanda koza panike te panike bato te toki makambo toki libanda toki libanda bato baza wana panike bato te oya pana Allo, Junior Mpidi. Wana Junior wapi? Ya EH pa media. Ah, ça va na biboya. Yo moto oza numero ya Mimi Mpongo na Yves Mpongo, hein, na Olga Mpongo benga bango. Yebisa pe eh, nani couple Madiata. Kende toza mwana kasi nanga akufi, étoile toza awa. Eh, naza sikoyo na hôpital awa. Nde babike tolongola corps totyango na morgue. Eh, yango nazobima na yebisa moto aza libanda. Ah oui, oui, bamosusu nazomona kutu babenga so babenga banani oyo basutukili ye mwasi ya famille babenga so ba terme moko na bi te na korapele bakintuidi basalela yango sikoyo yango elingi na libota na ngai. Non, eza libota te, question ya libota te, eza question ya libota te. Ngai nasepelaki na mwasi na ngai Magi aza na hôpital, mama na ye nana ndenge aza boye, esika akokende eza te. Bino bosundolaki, bozo néglige ye, sikoyo azovanda mpa na nga. Mais papa, biloko wana, malgré oza papa bokilo, naboyi bo toujours bomonte nga kaka. Kobenge ngai bokilo te, mpo oyo ezosala ekomi bétise. Bétise ya nini? Eza bétise. Nabi soki bopesi nga amandi, nakopesa yango. Soki bopesi nga amandi, oui, nakopesa yango. Lokolo okosala potopoto na libota na ngai, likambo te, mais okomona oyo ekoya. Okomona oyo ekoya. Bana na yo baye bafingi ngai, bakritike nga, ngai nakomi kovanda mpona. Nana, makambo ya soni. Okomona oyo ekoya. Bana na yo baye bafingi ngai, bakritike nga, ngai nakomi kovanda mpona. Nana, makambo ya soni. Nani wana? Allo, Nana ye. Oui. Mama Pamboli, okamboka nini? O mama. Ah? Nini? Nana wakufi? Etoile akufi. Étoile. Étoile ka mwana moko na bota akufi. Eh! Mapamboli. Ewo! Ifroma wachichilama. Hey! Allô? Omoni oyo iluki. Omoni oyo iluki. Akufi nani? Hey! Étoile! Na bolelo na nzembo bayaka étoile. Ofinga nga telefone, tokanga nga telefone, nayebi so boye, nayebi so bongo, pesa nga respect. Yo moto okunda mwasi yango, yo moto okunda ye, yo moto okunda ye. Étoile na bolelo na nzembo. Mwana waye kundombe luka. Étoile kakuita diaka kwema nema. Tokile mobali yo. Tali bandi, ozotela ngai. Tali bandi, ozotela ngai. Ngai toli. Ngai mama. Oh, tina kusema kwa Ndani ya mwana kawa ni nyama. Ya bila kusonoka tele ni bali nyama. Iberi yeri bongo mapesa yeri kuna shoni tele nyama. Sile ni benga mashenji. Babu yako nima nima yo babu. Ni shewa ngai mama. Ngai mami. Ngai mama. Yo. Nyosha yiyo mutuluki yangu. Na kushimba yo. Na kushimba yo. Ntoki, ntoki mbaya. Hey. Hey ngai mama. Hey ngai ni vertige. Jina yango yo. Jina yango yo. Nzelango mama, nzelango. Mami, ekoli nakoka te yaya. Ah, nzambe na ngai. Ala mipamba yo. Hôpital oyo kaka. Makaka lelo na etala kele na ye na ngai. Mama nanga mwana moko yaya, mwana moko kaka. Mama, ala defanie. Te, tweli. Nini? Nini? Ah! Nana, onu yosali lelo mwana akufi likolo na yo. Nana, bani bundoki boye? Étoile, tu okufi kaka. Étoile parti, bayebi kaka mwana nanga. Non. Bofana, bofana, bofana. Fier, bofana. Nalobi boya na boya na nalobi boye, toyoka ngai, tokobanda kolela ti lobi, tokozwa solution moko te. Etanke naza bachef de famille, naza noko oyo akufi, aza mwana nkasi na nga. Docteur alobi na ngai, mama, opesa mbongo, tozela kopesa mbongo, naboyi te, pasi eza biso nyonso. Tozolongola kor awa, toza mibali boye, taxi tomema yango na morgue, lobi tokutana 15 na ndako. Kende benga zoba mama wana, yebisa ye, benga zoba mama wana, yebisa ye tokutana lobi, tosala programme te bato. Nana oyo aluki. Etwali okomi bembi lelo komona yo, okomona moni yetoki. Etwali, Etwali, engai mama tokila mwana yosala komona Etwali, engai bandeko yaye nakomele mwana engai jela jela. Oui, allô? Banani? Junior Pindi? Junior, nayebi boye. Nga soki oyeluka nga na ndako mikolo naza te mpo nakimi Bakongo. Oyebi ke femme wana akufi. Oui, akufi mpo na tension ya mama na ye. Nayebisaki mama na ye keno tokabwana, aza su mwasi na nga te, mais azoboya. Mais soki mwana na akufi, bandeko na bakoma kokanela nga na façon mo impossible. Babenga na telefone dozo, naza bokoya petre nga yango nde na boye, boluka nga te, nakimi. Soki mama Geneviève abengi yo na papa Edo Amani abengi yo, yebisa bango ke nasu na Kisasa te mpo na kokanga telefone ya so. Aide nga vraiment, aide nga Junior, pardon, aide ngai. Soki moye kozala yo, osala badémarche, surtout même soki kofilme bango ti bakewa morgue, so mpe bijour ekobima, sala makambo nyonso. Ngai otinde ngai ata filme epai na kozala, ngai na kochange signe epai na kozala, yo oyeba kaka yo ya ndeko na nga. Pardon vraiment, nazobanga, nayebi te ti nakozwa kaka nakende Bakongo, soki nde nakomona nga, so bamona nga to bamona nga te. Ok, merci vraiment, merci, nasepeli makasi. Ciao. Ok. Mami! Étoile eza wapi? Étoile na ngai, tolingi mwana ya kufa, tolingi bongo. Omoni ka tokuta nango omoni ka o nazwa mwana kasi totie na mort ndeko oyebisa bango te. Omoni eloko tosala, omoni jeune ana bare comprendre bare eza secret nga na yo tokobare kufa toyesa bango te, tozwa mwa totya. Tokoperdre mwana kaza mokolo boye te. Zela. Tokoperdre mwana kaza mokolo boye te. Bon, nalobi boye, tokende ndako, tokutana ndako, sikoyo mori tozoloba morike nini kutya ye, morike nini kutya ye? Ngai tata na chao akuna sala te, mama ye mopeti okende Saint Joseph, Saint Joseph. Yobone. Yo, tena kumona mwana yende kulongo mwana ngai, kulongo mwana na ngai yo. Papa, papa, teke. Funa ndubile ye siège, funa ndubile ye. Acha ntoki ya mwana. Tena ndenge tuchaki toi. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako na bige. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Bote balandi, boye malamu na émission na bino.